Bon, toute la nuit là, c'est du travail. Là, je vais partir. Boni bino. Bois ma lame. Eh, botala, botane bima, botala ne kuba, bota bon, bon, la détente, bota. La détente, bota. Musclé, bota. Musclé, hein. Nathalie Oloé, ma sœur chérie. Amanda Lova, bonsoir. Boni bino, bois ma lame. Na kimia kuna likolo na kiti ana ina kajbi on kajbiri te blanderi. Bon bande ko to sola mwa mke vana kende mami Fabien Landulo o mwana te bolimbisa nga mami nanga o mwana te na fena yambi na yambi te bande ngana o déplacer nazo kende repassage webika vi na biso nga vi na nga poto yango so na bimi na tongo na ke mo musamo be papa to na ke pan na beti 4 kule na zongi to na ke be pamba na mituni na ke boye na zonga ka anda kuti 2h du matin. Eh koku ya peti po banjo po ma bebo ndini yupo banzi ma bebo ndini ubanzi ma bebo ndini boni bani ma bebo mami ya bazo mondele mami nanga Fabien Lando na na direct limbisa nga kana bimo yubika nga na pota na nga nzaki na ipsa koti. Nana blend bobe on blender na kiti na si la kiti na na kiti na mukili me kuna nazala mapata omona ngati bon muscle mo biminga na puisse posa na beta motu muscle na boso na beto pat so bambani te so matili kolote mamitika bon bande ko bozi na kota mwa mukido sola no kinde boni boy ko telefone ope na yindi bande ko na yindi na konzi via poto bika biso de luka mingi biso qui cherche trouve bobi na méchant ma bien entreprise kanga menga choisati yangwana Nathalie Oloé merci ma sœur chérie de moi pourquoi ndeko na Nathalie Milolo Priscille Oba bébé ça va ça va bébé bande ko to sola mwa mukina o déplacer na ngai na okende ko sa musa na ngai ya vie bande ngwana kima internet pour la muta ma be internet allô Tika no speaker bango kasi no speaker bango no speaker bango to bosana nga kuti mami na ko chango na makamu nga buzoba te no speaker bango wana fu bazoka na wana te yo na bomba te mami na kimi image wana kasi ona kimi se image oya ti mami no kimi se image ote poni fu na kimi se image pona oya kala mami choisate OK faut masquer tout le monde bandeko bolimbisa ngana ye internet bandeko na ngana ese mina kutela ba premier belé na vie yo moni na masque identité na ngana vie na comprendre mais ko lelo boyo kanga bien boy ba entreprise na ngaka nga matu ka liboso na ba rando yo moni na masque na kima na nga nena kima na ngana comprendre ke nena na internet to akina ba mité ma bene na ibaka te parce que na ngana bato belé mon to na bato belé oye bati ma bezo uta wapi ozo bati na détruire yo po boze belé bosangani oye bati na perdre l'eau mon avis na tina kota na rendre na fille moko na rendre ko perdre bongote mama kongo ya Nadia loba tous les jours je na perdre 50 000 euros mon Julien za awa na benga Julien là il boli sabane
Na perda 50 000 euros. 50 000 euros, on a perdu une entreprise. Na linga ba blague na vie na nga soute bandeko. Bon mon asko lelo pourquoi na c'est que diable za makas na internet. Ya mon ya se protéger ki avant na ko popola magali na yeba ki na créer bor na nga na créer na kimi déjà pour na yeba ki congolais za muté mabe. Congolais na tena fongoli restaurant o linga tena bonga. Eza na congolais mota fongola restaurant na mboko yo. Ton client zo côté belé muninga na linga ke client côté belé zo ambongo. Te congolais linga bongo te. Congolais pour ça les locaux on réussir entre nous les congolais. Oh tu vas pas réussir. Entre nous les Congolais, il y a trop de sorcellerie, il y a tout mon terme à il y a trop de haine. Voilà. Na bana osa barando, na comprendre que batu ba bandoki. Ne ou comprendre ka là, ni na perdre ya nanga, ni na yo comprendre makambe belé. Bandonga na kima nanga, bomundi na kondi, fe na fongola ndaku na soma ndaku nanga, fe na fongola entreprise nanga, fe na kimi internet, fe na ke kini bande boyo kanga bien. Na 40 pieds. 40 pieds fait na sa conteneur na bete bino tolo nga na okendi bando ki bondo zelanga nzela mai basolo diomo botala na otala bino bando na beta tolo nga na ebi tout le monde alobelanga mabe tout le monde parle de mal de moi parce que bato bele ba misu balinga ngati mais za bato moi muki balinga nga basambe elanga ba jara ba magali ba jara mo bango ba ya oseme trouble makama ba rando na internet bande konanga so makila lelo etanga Magali, elle fait partie dedans. Magali, il faut la qui sa convocation, la qui n'a la pas convocation. Julien, il faut la convocation à yo, nini, main courante. Il y a les mérons, oh yo, tinda ka menacer, n'a la que main courante, n'a la porté plainte, parce que les ambali, bo sote bo menacer dans la vie. Magali, yo ba no finga bat internet, ba répondre yo, tipo yo zanani. Magali, tant on finga bat internet, quand tu insultes des gens tous les jours sur internet, pourquoi tu veux pas que nous on répond à toi? Parce que t'es qui? Réponds-moi, t'es qui toi? T'es une vieille dame. T'es une vieille laide. Et là aujourd'hui, depuis que je commençais à te répondre, ça fait 1 semaine, 2 semaines, tu as envoyé des gens pour me menacer dans mon portable. Les gars, il a fait sortir son numéro les premiers jours. J'étais avec Mami Fabien Landoula, j'ai enregistré les gars. Parce que le téléphone n'a pas enregistrement. Et toi, yo, oh menacé, oh figa Magali lo maman. Tu as essayé de Magali lo maman. Magali, quand tu étudies de gens tous les jours sur internet, yo n'go ki misanga internet nandeni. Yo ko ki misanga internet yo. Magali nga ki internet pour na zana vie nga koleka yo. Koleka bino, yango na kima. Pour na comprendre que bwana vie bien te bo ngabo détruire nga. Mais nga ko ki internet pour na mutu te pour na za liboma kol. Je suis une folle. Je suis une folle. Moi qui faut folle nanga. Il y a personne elle est comme moi. Mais je suis une fille très intelligente aussi. J'ai la tête qui travaille. Magali, t'as pas fait des études. Même pas 2e primaire. Oh. Je t'ai pas vu même d'abord de l'école. Même 2e primaire, Magali, t'as pas fait. C'est quoi, yo. Pour moi, que ça zoba. Tant que tu n'as pas menacé, baki ma numéro, na baki ma numéro, na bango ya baki mi sa ba numéro. Ba na numéro privé. Est-ce que, oh, yeba te que l'état n'a beaucoup résisté, quand yeba ke yo. Magali, bo sel ba j'ai trop. Là, elle est kate. Non, le ki sa yo te. Nga Josiane, non, le ki sa bino te. Na sese bino tamusu ba blague ya lokute ba aventure o bo poussa vie na nga obu na ba ke oya ko meka tout on koti se mabele yo zo la menacer nga pourquoi quand tu es sur des gens sur internet moi je te réponds seulement tu étais venu chez moi tu souviens la ba histoire oyo toi Magali yo Magali oya na mami ngeni ko lukanga bo bundisanga na ex camarade nanga soki lelo makambo comme ba prison ba pota boy oyebi ke bino boza ba hôtel soux ya ba problème o répondre nga oui oazoba Magali mwana no lakisa za mwana no te mwana musika yo na musika oko to la selonga mwana te en plus ba kiwisa na carte bien wana ndaku na yo banda kwa no yo lakisi ndaku yo lala yango wana wali boma na mutu moni no beto sagement no beto ka sagement naka pe na popolo na kenanga tape na popolo na kieyi oh Magali wana mutu ko intimider nga na Paris te tu vas envoyer personne pour m'intimider moi Véro moi Josiane la fille qui dérange moi Magali yo tinga na intimider nga na Paris bazate
bosakana to dozaki liboki to yeba te mabe zo uta wapi. To panzana, to kuma ko yeba suksa mabe, azate Magali. Ngana ebiote, yo ya oluka finga ngana ebiote Magali. O finga ba internet tous les jours tu insultes des gens. Oza zoba Magali te bourrique. Oza bourrique de naissance même de naissance de maman na yo. To ba boto na makata makama colonel bourrique Magali. Ça va bébé? Priscilla au bas. Nathalie Milelo, ça va bébé? Maman Mukolo. Magali oza Mukolo za mwana 1976. 76 oza Mukolo. Yo olingo yo kota ngala balinye. Ya yo bozaka ni mboka ma na Belgique. Atanga na école Masamba. Tuna yebiso ya nanga ya yo kota Mukolo ya nanga. Grande sœur nanga ya yo aza Mukolo na ye. Troisième na biso famille. Sko sœur nanga ko doana ekara musika taba 11 ans. Yo speaking ngani. Magali yo expliquer ngani. Sœur nanga ne doana ekara 11 ans. Grande sœur nanga troisième na biso. Doana ekara 11 ans. Yo speaking ngani. Yaya o ngana kufeli na o ya landi wana troisième na biso. Bana ekara 9 ans. Magaloza Mukolo. Yo déjà les can yo déjà nous comme dans la ménopause longo na liste vraiment ya réussir vie. On a dit ça doit réussir vie. Magali c'est trop tard pour na yo. O vende la mama Congo, o vende la batu internet. O banda ko finga boso taka mtu banda ko finga Niki Maserati l'époque, mama combattante. Asala we côté l'époque. O longwe. Yo finga ka ba mama na bino ba combattante. Niki te mama nani oyo. Comme nani mama Niki Maluka. Ekiri na bino olongwe okena Niki olongwe oye na mama Kongo yeko koma tida mama batasuka mama Gisela po nini mama batu tous les jours asa ba vidéo ne rien au moins que batu mayele ya Nadia na banalise ne mama Bexi ya Nadia de na mama Bexi finga ate masala ka après Magali au télé matin na mama Kongo au télé matin ngam na manote la mama Kongo batu ka na 5 personnes mais non ka oyo olo baka ka yomte tira attention bon ce qu'on a fait mo betu ba Bexi ko betu balinga kai ba apporter la batu quelque chose na banda pour Magali au portani zonga kolamba fumbwa ndongo landanga mtu onola ma internet zanga obosani makanga na mwana mungala mamnyeso kumosalo nanda akabatu ofinga ema okuma ko sema image nyeso oyo sala ngana sala ngo jode ngamna bana na internet kulamba yango bane kulamba oyo kumko finga Nadia mama Kongo po nini po mayele lekie akima oza buriki ubalukela ka batu bofinga ka batu boy yo finga na makila mo chopo ya yo boni boy ko o répondre nga sage mati mo répondre nga comme buriki directement mwana tozana mwana o filmer na musika zo kene tala yo zo filmer mwana te bongo te Magali makam na lobi mo ke o confirmer kama mna loba ina mukili ola fa mukili na kosi mukili te o confirmer nga bien po iba noka seneti nani Leticia sa zoba tongo ofinga oleta ofinga ndo sa zoba te tongo leta ofinga ba nyiso ba nonzi mateke leta ba makamba solo même nga na ntima teke leta no ofinga ndo ba makamba solo tango na eko comprendre que te bato babenga bato nani la Chine ngabi mais la Chine mais kasi makambo boye bisanga Leticia loba angoti te mais Leticia kosa ki te Leticia be makamba solo po Leticia bato benga ke ba pese ki makambo nyozo to euta kana Belgique oui Magali ba kosi des konga na yo confirmer mutu ke po ndoka sa Leticia azubola sa mukeke Leticia okosa muta liboma o tsheke ba famille o ba bese liboma o azaka muta ba ner famille ba lokaye famille o détruit kako kima makambo o ya yo ya vérité ala boya yo e bimana mnoka nani ya Leticia te to ba vérité e bima na mnoka Leticia te ya Manuela kitoko ala boya yo e bima wapi siko yo tonga na ko confirmer batu ton na confirmer l'accès pe ala na musika kaka ningo ndo filmer ko l'accès mwana na musika moi bien que demi maman demi mwana demi enfant demi maman demi parent l'accès mwana mobimba banki za nanda ko mona ba Lamborghini na bana ba ona banda ko bazolamba asabi moi se mage bazana mona mumbai na mundele ti mais bana bazana pa mumbai ni bo mona bango yo la kisa biso Magali o répondre nga sage matin oza zobo oza bourrique nana niveau na ote Magali moni yo babenga po nini ménopause olekani na vie ya tout yo déjà vie esili olekani yo leka lupemba rata lupemba yo rata déjà sili trop tard yo to koti na boulevard rien atoke na trottoir rien ato sali chamukwale rien atoke na vitrine kuna yo kutu na vitrine bo bengo no kamba mo ba Bouledok allez bima chou chinleke lo ba allez chou obimi babenga nyo Magali o intimide nga ne lote mama
nga na kondi na nga me na kondi o na ebilo na kondi po ya nga mo konde ko luka motoki mama ko ngoto tino ko musuko ba toilette moto musa ménage musala osala ko lingola c'était nyoso teza musala tout est permis tout est travail permis ba benga nous il y a pas sous métier ceux qui y a pas sous métier ceux qui sous métier il y a pas métier là qui ça musala quand j'ai fait mon repassage na la sabino repassage na la sabino entreprise na boinde ba to benga babi Josiane obanda boye suka na moi suka mabi Josiane obanda ka tala mbongo bimi tala place ko mbongo ne bande ko na souffrir po mbongo na ngai bima lelo na souffrir mbongo po bima ya suko na souffrir po mbongo bima o ya suka na ko na sanctionner ba mpuko no ba mpese bata salite ya pampa batete nga mindele bato mbongo baya to suka na bino na internet awa kuna doza na rando te awa nde awa na internet magali ke osukola ko nga sala ba ménage nga na sala j'ai fait tout moi ménage repassage ménage chez des gens ménage au bureau ménage chez particuliers ménage ceux qui ni tout na sala tout va aller chercher travail l'acception musala yo sala yo ko chaka na che bol na kangi boli te ofinga mama ko ngo doko tini na mukana na musala ne bine botina ka batame misana bango boya kwa kubunza bine bo mumena se mama ko ngo tuna musana ye oya ko mina se su mama ko na musana ye ngani ko yele turo oya ko yesu mama ko ngo yo to wa ko lukona musala na ngamna ko yela ye turo yo po boleki singa pe na kuna mbaila nga gitan nana gitan nga abi nanga monongo komi nanga okomi intouchable ngabi o tiko ko baby abi o okomi même na police zo lega o akosimbo to za intouchable na ko lukabino ba fize nanga so ba fize nanga ko lukabino ka to ko lukabino ngulupa na ba camping car na biso ka ba camping car dozo ke ngala ba camping car dozo ke ko lukabino bino bo lukanga esute ngana ko lukabino yo mususu benga nga numéro masqué de likangwa magali wa mwa mukina ebisoni obi olalanga yo imbécile otalanga so olalanga oya mwa mukina olalo apo be libomo na bwaki yo fana la tata na ona mama na yo oki nga bien ese ko même na téléphone na lakisi ba message nyonso na la police amonyo bande ko finga ngande mutu bande ko benga nga na ibi numéro no te de place utate donc na monyo na lolo kitina mapata pona numéro téléphone nanga na lakisi la police nyonso na la sine do finga ni na yo la police elle a bien compris que numéro masqué tout eza yo za enquête yo ko la potiko benga poni so za makata na mabinde ba mboma sibo limbi sama pexinga mama ko nga singa ba biti so za ba mboma se benga ili susu na numéro masqué oyo kaya yo somo oyo no benga ko déranger kati otiki okase do bimisa numéro te de numéro nyeso ebimi o la pa magali mon na sukisi yo magali nga osesa nga ba jito kota yo magali e bemba mama na yo e bembe na yo magali piki même kuse piki mais yo ze morot magali yo ta place c'est dans les forêts parce que t'es piki mais ta place dans les forêts tu vois pas des piki mais quand ils sont là-bas ou bazana kati ba forêt ils mangent des singes yo place no tango no za piki mais makola mikuse sa makolo moni loko na bete ko vérité kati na yo emona na ate mobile paul ko likambo magali na kosite ngape na yebete po mona mona mwa piki memo ko yako changa litoi na bi o piki mo changa litoi bondeni na teni no piki memo na ta likambo ezawa na sabino bazo mo ba piki memo magali cha finga bongo aka na en po nzamba sele incomplete ti na sa makolo incomplete elika mwana ebate ba piki mabazana na pome bonga kasi ba piki menza matia mota mususu bima vraiment ko chongodila mata mon papa omona bite papa o craquer te ba piki me likambo ezawa bande konanga magalasa na defuti na kati omona kasa na rage ya baninga oh yo longba yo magali mamukolo longba yo mama gali t'es une vieille lady wa mukolo casse-toi. Oh là, c'est son d'accord, va voisin, regarde, mais où quartier, où j'habite. Toi, t'habites où? C'est pas ta maison. Yo, va dans la maison, ndimaka, moni nga ya nanga lubala nga bi Josiane. Mona poto no moni awa. Ko nteko o mona film ko vana ndako al HLM, ya meuble bo. Kita na scène mo ba millionnaire ba pavillon, zone pavillonnaire. C'est comme ça. Ndela sala bon, sala zone pavillonnaire à côté, sala biso mo immeuble bon. Na scène de niso. Eza différence, to ngo speaking ngani. Lungba nyama magali. Ko la sona immeuble no. Ndako mkusana lo la sa sur le kwa yo moko. Piki me magali aboya yo. Magali nani Alain aboya yo oh Laetitia ko c'était Laetitia ba makamba solo Magali nani ala boya yo ozana mobile to fi mo makamba so Laetitia finga ko jour asuka mo jour asuka le makamba so Laetitia finga kyo eze sous la finga ko alba makamba vrai vie na yo yango donc taka ninga popular na n siko makamba expliquer ko détail kyo c'était vrai et vrai wa
motema mabe magali oza na haine moko ya bato tala mbunzu ta mutuni ma regarde ton visage la moche ta mbunzu tous les jours tu insultes des gens on peut pas te répondre parce que tu es qui tu envoies des gens pour me menacer yaka lisusu oyoka yo la police yaka oyoka somo yaka menacer yo na gang ça yo yaka mboko yo yaka internet yo internet ya tata no bien maman no internet c'est ton père ou ta mère tu te prends pour qui tout magali ta pique mais ta mukuse magali oza pique mais oza pique mais 1m40 Josiane Queen kocha sous 1m quelque te 1m40 1m48 à wapi oh ba finga ke ya solo peso rage okozu zolo ta zolo na munoro na mine ta bota ka mine ne bota mine mutu isko mine buka bota mine siko oseka mine muko bota ne ba chekente na cheke na zone bota ningaza aza ai longi bulu kwa bome bomona kaka nyoso ya kwa niti bona sama ko incomplet bandeko piki memo kwa yanga bi oh bozala ndeboy ne ko panga bia bazana premier mobile ya mobile pa lukango mobile pa koti sabande kunanga likambo e mwana te me yango wana eza liboso mobile mende nezo mwana te mukuse bande kunanga be baninge banaka na ibano be na katikati me bango bana na kati na ese bande kunanga ba piki me na ba piki me ba 1m40 kwa magali ba 1m30 bandeko nde biso bana ata musu mwasa bana ba musu ba chaque école ba musu ya ba école na musu ata musu na katika na moyenne ba musu za ebima ba monsieur ezaka na mo ya bango ya na krati po luka yo zoye bate wapi ye basubaka kotini masube kenda ko bima wapi zo mwana te ale muta bongo za na rage baninga te muta bongo za na rage ba tuto ofinga ba tutendeni magali oza produit fini magali moni yo banda lelo tim ko nzamba kufa magali yo lekanga na vite na ebite we ba leki na ngaze benga ngana Amazon abenga nga Amazon Amazon mais so tel ka petit na ngazi tala botine balar tala botine nga mona ba te petit na nga c'est ça o kela munanga mo bilonga lingaka o comprendre magali o mo niveau nga lingaka na ça dit que te o tana bimisa mutu mo bo to bo tala lo mo mo lumière mo bo na kati e sonné ola nanga siko mutu abongo so mo ngaka ami kitaka aboy petit ami kitaka aboy okita magai sko taka munta dare ba mbongo ebele ma omi kita sko yo loko ya pa mo expliquer ngani ifuna sala bana bongo te baza ta ba 100 ata 10 ata 20 dans la bana même moral même esprit pour bi ke petit na ngo binga na la tata longa se ono na la tata long donc yo yemboko yo tracer chemin yo magali tinga na koto mabido zana même vision te ti onde mona ngati magali to tele mate so moni je na baby kola na Josiane te Josiane aza forfo na beba kolika banyo sur internet ngabe na zala kama mnyeso kan nimo bomoti na konti na nga on trouver nga bien et loka tika nga peut-être kaka je vais faire mes seins peut-être pour Julia lingi tabi na non nga on aza besoin ça sein nga na kati sim na baksu masoko na nga ba mamuki nga ngobinga mongo tuna vandika boy ya ka ngombe minene menina mati so me mata boy so magali yo ko compagnie nga na vie na nini vie yo ko yo déjà produit fini nga za produit fini na nte nga produit fini za lelo te magali. Et ils appellent le londeni, même na 50 ans, na zabu ne baluka mbongo magali. Même na 60 ans, na yeba ni baluka mbongo. Magali nga na ba fimo boy, na ko matana 60 ans na koli nanga nante. Oh. E bela tatonga na botu na uto bimisa mwana bitata tata mukolo be meso kutumba mbamoni ba ontimatike ngam na botu mwana na. Na bote na nini? Magali o esprit timba, elba ezizi na lema petit na nga kasavubu. O esprit timba magali o kosa te o lekate oni Britannie, mwana mateta solo. To omate do yo mozu ki kosi ki bota o sakane ko to ningisi ko to mwana matete musula ya récupérer king o kiti na ngo vraiment magali kiti na mase o ni Britannia ko lekate magali yo ko sa o ni Britannia na préfet batu musuba ko isa batu mususu maba ko isa ya na nga Esther Rodrigueza ko isa longonya me yo te magali yo na lekiso te yo te yo ko isa mutu yo mutu ko isa wapi yo ko isi mutu yo ko isa matete okosi matete kwa ite eloko kwa ite yo kosi okosi ya na Esther oui pour ça la rando te akota na rando te za mutaba bêtise te kindoki na okaka okoti sebiso ba rando kindoki na makambo ezaka yo te ma komati pour moi que ça illettré ces problèmes là c'était pas toi onoko yeba noko master ba ke yo magali coach wapi coach zo mondela sala ke coach omoninga coach nga coach magali nga Josiane coach mama kasi o petit nga benga Amazoni
ponga sina coaché na nga yo na coaché na liboma te po eza muta liboma yo coacha ka batwa kina kubunda ndongo mona Letisa yaka obengi Priscilla mbangu Priscilla benga Josiane ngana sola na yete benga buko beta Manuela yo mto benga Priscilla benga ba benginga pa mama Magali ya Magali ibisinga donc ndoko beta na yebise Priscilla tika nganga mona luka mutu ngana to beta na ndenge nanga c'était pas ça c'était toi Magali so ce qu'on a joué ka Priscilla ba show Priscilla donc beta mama Manuela moto ngam nenga ko te suna ba problème chance pe makambo pe nzamba sala ki pe bitumbele kate et que naki propre parce que yo za misala mabe Magali yoza misala mabe yo ko détruire battu sur internet Magali yoza na misala mabe Magali na préféré tout le monde yote Magali yo ko sa mutute yote yo na ndoka no banaka na lingela ko boule shida na benga la Chine abenga bina nga Josiane na ebi ko okanela ke jour na auto chrétien continue Josiane Queen ngabi Josiane na kota nga ngatelingate na bi mon numéro bana autre chrétien nga jour na bajo finga mama ko mpotumbulanga olukaka ba problème chrétien nga trop provocanga trop o provocanga trop na kipa o te pona ibeke na un jour Magali nga lingela ko bune ezali na bezo sisa no makamu na yo na Letisa mena mon ko koka makamu ate mto sisa makamu na stéréo te Esther da sisa makamu na yo te eza yana nga Esther Rodigueza pe ndongo za Magali na isa ko moni NAD koka na te ato sali nyonso Magali ozana na amour Esther te parce que toi te ozana fruit ma be ozana ndoki nga na yebi yo Magali nga na yebi yo yana nga Esther mutu à la prochaine ko e fa le kano pa ba mira batute e fa osa ka direct na YouTube na yo bi onyo sana besoin na nga na passer message makambo lekaki na kota na YouTube na nga yango RTL na ocha numéro téléphone bo benga nga na WhatsApp bo tu na nga ba question ka mona répondaka okoleka ba mira batute ba mira bananyo mutu ningisa internet yo pendant quelques jours okoleka ba mira banay Magali piki mais oleka ki jour no bi makambo malunga te tente vantar ya tina te lokote Magali mobile kuto ana ete yaya kani do fanti bo yaya vieze lengi boy vieze lengi za kitoko boy mama ngasona na mobile te na ke luka muninga na nga mosto saka to aba camarade ise luko to aba basi yo ata mwasa linga ka te ata mobile linga ka te sko ba no finga banani expliquer sko ba no finga banani o finga banani pongani na za boy kusana bisika na bandu na banaka ko komela ta na 10 filles 8 bo répondre fenna comme 10 000 balles 10, 20 bon répondre, ne ben koni. Sko yo, maman mukolo oyo. Vieze lengi. Vieze lengi. Sko viene ze lengi Magali ya yo te yo se la produit fidé c'est le kana. Viene sko ngana ibango ya tongo vieze ke lengi Magali. Yo ti na ka internet ça bloque vie c'est toujours meilleur. Je Lucas Arisiana na pelisa no na channel no pour R na tala déjà R 30 dans 15 minutes non kende bande ko vieze lengi yo moni toujours na isaka na baka mama to na yaka na kata ba sexy na bina na kata matako na bina na saka ba sexy na ngoy poani pona na sabino ke to saka na vie moko après vie oyo to asu na vie musuto do kei après vie moko to asu na vie musuto do kei vie zaka moko vi ezakaka moko Magali sko yo contredit banane yo finga banane yo manoza yo ko isana na internet yo ko kakando na mutu yo Magali yo so sala kando na mutu ko ka mutu yo so kana sala kando na mutu yo ko ka mutu même mama ko na finga ota bundi sote mutu boke marche pe voter Kabila soki voter so boki ba marche na biso boki na sala nini wana na ba marche o moni mo sera batu o bando bundi ba bundi sa mutu ba finga bo finga naka ozana facilité yo bundise mais mutu bo finga na to ko na facilité o bundi ndeni pour moi que ça il est très Magali. Pour moi que vous avez les problématiques, vous avez tchor, vous avez semé des troubles. Magali vous a semé des troubles. Magali vous a na quartier ma B. Banda kono l'accès à yote. Moi na pour l'accès à moi na to yokinga. C'est pas ton enfant. Ce n'est pas ton enfant. Wana la kisa za bon te donc une bake na tu encore bi. Donc ko tu soka ba bi. O moni ke so koto ya solo. Makinga ba kimi. Karina Bungio. Oh. Karina kimi yo na tuna sikoyo. Mona silisio na seconde. Mona silisio kizengo piki me. Magali na obeto. Magali mone na zaka. Taka makone na che. Mone na che. Mone na che makone. Mone sali. Na obeta yo. Na kobeto kitoko lokwa mwana memoza mama na nga. Na obeta yo magatala. Nako beta yo ko magai o muto obeta nga nani magai nako beto lokwa mwana nga
kotini nanga ba no te yo za mwasi ngape na mwasi lokwa yo petanga maki ngape na tanga makila yo kutokomi na nzimi to tanga lisusu wangu momweke toza basi ngape na mwana ponga na kotina mwana mutu ke obeta mwana mutu te akobunza mutu te na balabaka oluke te kaka ngaso mutu tumbolinga soza mwasi na otindo mwana ngate ngane na otina mwana ngaka pa ba mibali so yo otina ba mibali ba menacer ngandeni oza buffon magalo za buffon bande ko otina bato ba menacer nga magalo za buffon ngana ko otina mwana nga menacer mutu te ngana oyaka ngaye na yo to bundi do silani nazana tante kina luka mwana nga balobunisa ngana nga tuna tina mwana yaka ba mibali omona te wana mususu afinga nga jour mususu kama Priscilla na ba ino tina ka mwana nga po bongo ba mibali mwana nga paza okokata mokio aka watangola ka groupe asoko bijibe ke luka ina groupe ngape bo bato pesa nga ba conseil tika kokota mwana tina yoka me ngana zo mwana mwasi mwana nanga mobali na ke otina ke luka fimo kwa internet to bunda ngane na akobeta mwana mfiana isa en sensita mu commenter yana sens mota mu commenter. Donc la police n'a porté plainte après na yebisi monde porter plainte soko continue ko beta ke sur la police porter plainte pour na yo moko ba ke menace le kimi non ko beta sko yo magaloti na ngaba ba menace nga poni yo bouffon obenga sute poni mabindi tata na yo mabindi na yo yaka na lie yango na munoko yaka na katongo na minu yaka yo zoba oyo kando baki na olalo yo yaka bonga soko sa o zobe moi ntabana mpu na ntabana matite za kanini oyaki zengi yo imbécile benga isusu ya ufinga benga nga su popola ngai ke olala non nzoto magalo e mona na kati po luluka ngo poko koti se loko no o souffrir na vie o bate o nini ata kuna préfet na tato no na préfet na ngato na ke o no mona li dusu te no zo bate koti banate koti li wapi bandeli wapi donc na bande na suke zo banate magali keba nanga continue so ba menace yo kosi magali magali yo kosi vrai chéri ka loko anga bo Josiane okosi bande kona tiki bino na ke musala na osala musala butu na ozonga ndaku désert donc butu lobi na tongo na zakaka livraison réception lobi na tongo na kana réception donc stratégie ndela changer j'ai bato na vacances tout le monde qui vacances ba client baza tac ba tout le temps donc septembre mon kambo ekende tokos musala ekende bien à partir de septembre octobre novembre tokos décembre na Kinshasa décembre na Kim décembre na Kim ma Valérie là no kutupongi là no mapongi moninga Josiane ne na tamwa na mukibu na bango tina ko to mabeli na ko lia mbonga mutu na ko tika na so na ibike nga una lia mbonga batute donc so na ibike eloko moko ezaka ya ngati beke esaka merde mom ata jusqu'à 1 centime nanga il faut izonga kanyoso ata 1 centime il faut izonga na vie ponga Josiane nzamba salanga trop de chance na boyi nanga ba problème faut natamba maboko pembe mtema pembe makamyo so pembe nzana nanga kina be makamyo nanga kine bien na ke kishasa nanga bien na boyi nanga na matana kata avion una balakela nga mabene kamna yebite non nde batu musudo mona fio yo na ofungo lolote yo funa finga magali obike yo oyibi orgasme bongo o ya non yo lolote yo na otina makamyo pa ya ni makwakala ya ni makwakala so za besoin bongo kiko luka mbongo na balabala kene musala na eza bongo na poto eza bongo oza besoin bongo kena balabala biki musala yo muninga ofana pa na yo avant de kututea sakina besoin azwa ndaku na combien de fois non na isuke na pesa mukanda na tina na ba fiche de paie olbite ngam nazo sala okosaka mwana zo bambongo ne suka longo zimbongo mwana bele ubocha mokimi okomi yanki c'est pas grave yo mbasima yo lelo yo dozana en famille lelo te mbasima toi pe famille te po o déborder déjà na suka na okide o déborder mais c'est pas grave wana suka kaka wana oyamba asima siko yo magali yo tanga na niveau na na vandi boy na ba petit na ngani to orgasme mondele na yo benga Priscilla obana c'est ma petite sœur mais yo na Priscilla yo bimloko neti taka yo na Priscilla de boza siko yo magala dati string ozama piki même kusia mais magali ta Priscilla ndingaza ta Priscilla kaka taka Priscilla ndingaza na siko magali yo onyorenga na nini soko mtuluka Priscilla yambene ba manzira kino siko petit na nga yo siko onyorenga na nini nga ngana lipela njoto miki kasi bokono te ngana njeta lipela kola te o lipela boma njoto ta lipela okosi magali wa mama mukolo otikala wana uzandoki to ebidia yako de comprendre uzandoki na internet ndoki za yo magali na kocho debi wana isusu mwana ya yote filmer mwana na yo bozolia lakise lungia mwana oyokinga ozokanga bien lakise longia mwana tatiana pesa ya yo te pozo répondre au monde côte na côte soka babi oza produit fini depuis 10 ans passés
Yo za produit fini depuis 10 ans passés. Bokanga bien. Magali za produit fini il y a 10 ans passés. Peut-être que tu produit fini 10 ans passés na Kenya. Peut-être que Maloris la congolaise auto kufaka na corona awa. Maloris a na bongenga. Nzoto sembe talibele oka Maloris soit kati talon, soit mati bobo ngoni kuna na jonga me boka Maloris akagwe. Oka ne lengi. Maloris ka na 50 ans Maloris la congolaise. Aza produit fini te. Mais yo za produit fini il y a 10 ans passés Magali. Taka il y a 10 ans passés. Est-ce que lelo récupérons ndeni? Trop tard. Lelo il y a 10 ans passés. Trop tard Magali. Trop tard. Komekasu nangati na nzoto wana ndongo ezao ebokoto e ozanga lisoko okanga ma place moko wako finga bato ko ya speaker bato ba via bato. Ntoki nyama yako speaker su bato ba via bato internet yo. Mona suki suyo, mona kimisi yo. Mona kimisi munoko na muneno fungola ngoti Benita, yo bebe, suki bebe bono benge Benita. Yako fungola su munoko na bento finga binta. Ono fungola ti yako fungola su munoko na mukuse mini mikuse fungola ngombange komoti lokwa Yuda ateka Jésus. Obete lokwa mutana ngabamba Jésus libanga wana wakanga mabo libanga tikale kabo yakomi lokwa bangulu. Oza kana mulimo mabe bangulu munaka yaka akana mandefu metamu nakati awa. Nathalie Kitenge. José Kitenge, bonsoir ma chérie d'amour. Fona pour la Magali, pour finir à tout trop l'équi. Et l'équi, ça fait trop là. Et c'est quoi pour qui là, cette dame là? Tous les jours, elle se cite des gens sur internet, tous les jours. Elle se prend pour qui? Elle se prend pour qui? Ah, puis n'a qu'au fouloté n'a qui peut être la femme n'a salio ma qui Magali, yo qui est là munanga. Yo qui est là munanga pour yo lettré yo kota biso na rando après ngam na foule sur le lot. Mitono lenga ka de compte wana, de compte ka moni kana fabela ndulo zo lenga bango. Juba benga mami, Magalo sota ka bozo kama. Ba benga mami, po ni poto ba benga letisa mami, oyoka mutema rage, mutema mabeketo. Keto. Tanga bana ngai, banga mami na bino, yo sela ko libanga na mutema. Magalo za nchoro za mutema mabe. Fona expliquer no vérité lelo. Ai leta no akino mpandi yete yo no yaka. Yaka imbécile ni amakizengi. Mama mkolo. Oka keto ebiti. Bana ngai, mami na bino, Magali salo pasi. Encore Nicolas asengi pe, asengi mbongo. Magali ozo kokate. Ozo kokate Magali. Yo kasa yo za likola bana yo. Na age na longba ma produit fini. Kenela na ya bani ya nima kwa kala. Ya ni kutana mobile na ndako abala. Okate isa bino kenga na bala Serge Blanc. Ala moi sa marié. Longba kuna mama mkolonyo yo kutata mundelo olingo tata na vitrine na bino na vitrine na ngolingo. Bana na mike bana bimi génération lelo génération 9. Soki série 9. Série 9 e bimi. Bano babimi série 9 a bana agini. Bano ba kama gengege ba ngenga boy. Magali oza mwana série 7. Série 7 c'est ba série muta ça série 7 pas Esther. King Esther. C'est na Flora Sibando. Maya chérie d'amour. Dès que Esther da silisa 2000 la soki chakuli bondas. Tobi nani ne chakuli bondas. Muta silisa ngo vina nga kes papa Esther. Série 7 c'est là na tango ka kes. Oba série banzema kes nga na ibina ngo nika chakuli bondas. Ali maman, allume la lumière chérie s'il te plaît. Merci maman. Naibigas chakuli bondas. Soko tunga nzima pa kese na ebite. Na ebite banzembo. Mais ba sisa bino de ba l'époque wana Magali. Yo explique nga mwana wenge. Nga mana génération wenge. Nga explique nga ni. Omoto do beta concert na soki toko na stade de Marty. Nga na génération wenge explique nga te banzembo bambila be na yo pourquoi on a ça na bar na matete. Letisa ebike ko na ça na bar na matete. Bana yesu ba ebi kas nini na bar do na bar moko eza komo na nini. Confiance pour tout est biso na kona na ba comme on savoir vivre na matete parce que l'époque kala savoir vivre parce que kona na ba muziki 100 kg baba na ko ya pona ko tala mama na matete so ba ye ko ka lambi ba lamba banda ba lamba bilobi so e ba mike ba yati banzembo wana kala oyo kanga banzembo be na sa ba nostalgie na kansa ko na so ka sa mama biso parce que yango na ko trop na bo mwana na ngapa na biso ko na so ko banzembo bele ba beti masikini ba beti ya banzembo ba Julien, je vais voir l'accès CP. Banzembo babeti masikini, banzembo batanga kala, ba l'époque tanga kala wana. Ko na so bande ko ko minga pe na tika na banzembo babanani papa onani maambila ben. Mbali ni maambila ben, mbala maambila ben na ko munani nani. Ko na so bande olingemi rochero, pas rochero. Ya no benge pas rochero, ona benge rochero. Mo banzembo wana bo mona siko to za siko basirana de seke de ko na so ne ba moyen, ma so ne ba moyen. Magali yo bambelanga ashini. Magali longa kuna ni mamboka temo oboye. Longa kuna kizengi. Longba kuna ya mwa mkolo utamboka. Wa mwana matongete longwa Magali
t'es mbokati, t'es villageoise, tu viens de village, Gemena, Lisala Ngomba, yo uta bunya. Yo uta bunya, okatama, yo mama ibayano na boîte, vraiment, bien na ki sanga, na ki kanda, la babenga ngoni, obe no benga biso na kola so benga kalanta wakala, ba na so no benga, ba boîte no ba sana na matiti wana. Yo bakati yo ya pujo ya Kishasa bongo. Magali yo botama na kisanga, no botama na bunya, kuna ba mboka, kuna ba kataba game, ba kotaba kati kuna. Yo mona Kishasa, awa kinga na mona kwa yo toi t'es né à Kishasa, t'es pas né au Kishasa non, t'es villageoise. T'es villageoise, on ba villageoise na Congo botaka ba pressé ba taliboso. Donc ba kuna nyama casse-toi. Ti desu ba benga ba mina singa Magali. Vandi nanga na toi tu benga mabe. Boko kate. Magali boko kate turu boko kanga te Magali moni turu nga kunda bino déjà mabele. Na ba ki on ba binemi nanga nyonso. Na sala bino rando, na ka trop distraite na distraction belé, mais turu na ko sa bino rando na distraction te jamais lekate. Jamais. Jamais. On t'a perdu le coin, c'était ton leki, c'est mieux que ton leki, c'est mieux que ton mégada salata ya na porti. Aya wapi. Non, tu côté obimate, faut que tu m'abélé. On a quelle prison. La preuve, on a regretté, mais la tobo liyo makila. Magali yo finga nani. Yo finga nene internet. Yo za mutu ko finga ka mutu. Yo za batu yo ko finga ka yo. Nzamba pimilo ba basi Magali. Nzamba pimilo ba basi. Nzamba pesa kama mtu so apesa ta mibale aibika ko pesa ta mwana oileta koko Magali yo mwana liboso na kumi na age nini wa koko wapi koko yako finga bato balo yengi yo za nani tout le temps Magali ngai ngana ye Benite surtout makama Benite était koleka mwana bato nene ya pemate tous les jours finga nene ya mukuse nene ya mukuse ma nene ya za jeune fille ana mutu na siko za rondelle za bien classé bien ana te bela ozo mobala bien bala ye mais yo déjà comme produit fini yo na bala yo nini azaka na mwana moko kaka ya mukie kaka Stefano ana mukie yo so mama mukolo vandi ya mwana bato finga ke pwani mwana bato na Afrique yo na poto yo mto lia ka mbongo bien yo mto pakola parfum bien yo mto lata bilamba bien nene alata ka so masuba sko landa ka via mwana bato lata ka so masuba pwani loba ka si vérité yo mto suma ka so malonga po biso na poto suma ka so malonga bande konanga ngala ko sabino te ngaya loko na linga na vina ngalo ko lingerité ene loko na linga ele ko neti propriété mon na vie na ngala linga ko propriété nzoto na ngati na vie ngoko mona ntam sune lamba ya tina te o moninga ka boy men kati na ngati non na linga kutu betiste na linga no betiste siko mwana batu avane na Kishasa aleta ka kaleso so masuba ana vie bien te Magali yo leki siko yako finge pwani Magali réponds pourquoi tout le temps tu cites nani cette fille là il s'appelle comment Nenea o finga Nenea pwani o leki na vie concurrence ni bosala na Nenea boweni mobali nini bwana nyongoni na ye na Nenea siko ofinga ke pwani yo lekiye otongani na Kishasa Magaloza nini otonga nini bafini sto sana bino rando boy sangana o atonga building lokwa titi chibola pot titi chibola wana muntu na ngakati siko boy speaking bino nyonso do sana bino rando to longola kutu Lamborghini azana makamwa te boy azane Monaco kuna Lamborghini na otindela yo Gazi azoya, mais on s'ala na Nice. Oya Nice. Azana Nice pour 2 mois. J'espère que mon n'a pas pris, je pense. Ah, mon a luka bo mon. Yo, Magali wana nini? Ako finga bat internet. On est low côté maman. Bo Magali, mbonga YouTube et peso liboma, ba 200 ba 300 peso verti zolo no fongoli, oya ko bisa tu yo za star. Magali ki star on beba na mboko yo. Ki star no beba Magali Kistar na yo ebeba subala la zolo na munene kene ko chaka so ya ko finga bato muni yo wana conquérir na internet ko chaka ngala makala bino bakando te ko ngala yaka kana popoli na kinga ona omona za côté mabe na beti na kinga za mutu te ngaso beti mabe na zongi na popolo na zongi na kinanga Magali fona popolo opoza mutema mabe en plus ngo la sana ki yuza fia tembe te Magali yo ko isa nani na internet yo moko isa mutu ni mayo make o nga mutu nga oti na kwesi mutu o koso na mutu kwesi na internet ngani na kwesi yo moni Goliath moni David ndenga kwesi yo David teme yo Goliath na ndenga internet na ina kwesi na kani loka na tela ko ka boye na tela ko mona oseka osama kamunga Magali mamuna mai yanke Magali mamuna mai mata silisi batu na internet na Magali na mafinga na bituma Magali za force te na obeta yo Magaloza mukona mama Magali wa mukona ngana obeto maloko amwa mukie obika bino kumba mo nde bobundati to ba biso bunda ba mama no na ba tata biso no to bunda ba cousine na ba cousine no Magali na obeto ka bongo
au région ka kino no beto moko bité mwana oyo ekoko tindi mo ba grima so sala wana okosa na kamagali yo za mbango okima tuza kilo yo no kima te to chaka carré ba sebiso ka carré ba bike muntu aleki carré a gagner muninga o ka obima na kati ya carré a gagner muninga magali no tourne soka na kati ya carré wana kaka carré wana magali no kima te na ko tourne soka na carré wana magali na 10 minutes ta 2 minutes ozata souffle bono na ko nyata wana likolo soko bamba na mabele na fini mutu na mabele te so na nyati ote yo no bunda no lote ko bunde foza na stratégie foza na mutu foza bagali tuna ezizina ebiso nga Josiane shege vraiment matricule 0 na nana ba vena nga ba bido samba na nana ba judoka na kala nga mako mona momba ko na buka klasi na buka na lingi na nga pe klasi te mangali bo sala balo yenge yo zemo na matungi na mona wapi ba combat judo ni se bete ba inka nga na yebe longino po ba combat judo ni se bete ba inka ba fe bela matungi nga yebi bango ba mangina ba misusu kire ba na ba famille ki binda ba na matungi be ba no ki ba combat judo na mona yo wapi magali yo na mona wapi longi na yo nga kutu na kol na kasabuti me batu na tangi deja ba na matungi ba yebani viens nga chiri buda yena ne ba ekiri biberon akina klikango ne moko na kati mona matongi viens nga chiri buda na oyeba yo nga na mona op magali yo mboka te nyama uti gemeno ye okoma tongi ko to bakita biloko no kota jakata joko mele ko okoma kota mariano joko san kindo kite magali yo mo baloko mana tata abina mama abina boto na mokili yango finga ba yango leki no bande ko moni leki na mwasi baloba na kate batala na te basola te leki na kanga sorcière démon akina ba mvutuma leki na sele pre ba démon bimi aisi leki na no finga esute na tiki na komo sambela leki na vanda kabwe akotukuna o nga na sabe so ba batala kanga leki na bimi ososala o fingisa batu nyiso o fingisa image nanga bomoni bande ko Esther ba yoluka ndeko na ba défendre ndeko na ba point ti do partager parce que ba biki ndeko na nga za mtu ba bêtise wana te akota ba bêtise faut ba partager que ndeko na biso ndi ba bomaye oui mais magali combien de leki ni wana za musani na nzambi ma pasteur bota la tiko ya ma pasteur après ko semina amu amuki bota la leki nini ngaza ma amukolo bongo yi ya uzana ajini apote ngo yakofana ke biso histoire ajimoko walo kutona misama bi magali wa demo ezamba suka na répondre ka pona ko tubabi yako laksa mwana vani liesa yi mwana na hotelongba mwana na musiko no zo filmer musika o yango devoir ya utuzo obiki o ndoki pumbwa na butu magalo ko tsanga bien tinani ko tsanga bien fia rando fia yebi make nde ba préparer rando nde ba classe rando nde ba sala stratégie rando na tika ne po na kima groupe na groupe na ngai yimo muntu na so ba kotetela benga yo benga kate yo ko benga te bandeko mutako se binyote ke nina ofinga magali otetela mtu atindinga wala mutako se binyote bandeko nanga nina ofinga magali bo otetela mtu atindinga c'est faux et archi faux tozwa na otetela te to benga na otetela te mutu asala makamuni na volonté na ye ngana mona ka video magali asala na kopa magali za nchoka pumbwa na butu elo kwa Leticia do bona ka ye autumba papa to yoka ke atumba ka to na popole na lobela e yezo ya olba makamba batu me anta tenga na cha mona nelka na internet bande ko bibo yebi ti ba fo konti nanga aneka yebi alobango na internet afinga mutu wana kutu kasi loko pese kana kuma ochabani kasa pakiti tonga mona foto mwana na katonga muka foto mwana bibine te binga na tena foto bana te ale abele libongo ngo chiba foto mwana ya yebi to eleka na bongo ale yo ba no ba batata mikolo bongo ba angelo kutu ba wote na mokili nga bebe na nga ba chena ngulu bandeko ma fille avec porc fesse de porc derrière de son kit de porc là ba chiso bote ma mona bébé ko mona métis avec porc ba ressemble mana porc ma boy ba che mwana nga mais mona métis abote ni nene comme ça bébé né comme ça un jour kana mokili angelo amonika journée moko aseli sumuté mais mon toya hôtel nga na chambre hôpital jour de couchement ma propre copine elle est venue chez moi elle a pris photo de ma fille quand on a discuté elle a fait faux compte. Elle a mis porc avec ma fille. Les premiers jours, ma fille, elle était à l'hôpital. Née. Moi, on a boté dans l'hôpital. Bébé, Angelou. Quand on est à la tille, on a l'absent même la police. Mais on a porté là en pleine cité. Oh, ça, c'est ta fille. Oui, ça, c'est ma fille. Avec porc. Pourquoi t'es pas venu porter des choses comme ça, c'est des mineurs. Il faut porter plainte. Nabi, j'ai pas besoin. C'est Dieu, Allah. Nzambu de Sambe Alikolo. Il va protéger mes enfants. Bacha mwana na ngana ngulu. Na c'est bien mwana na ngana ngulu bébé vraiment bébé mwana botin premier jour dans l'hôpital c'est ma copine qui était ex-copine qui est venue. Ma fille elle était née botaka bébé métis premier jour elle est comme ça. Avec photo abima bazo mwana nga bébé
Quand je vois cette photo, ma fille, elle était fermée des yeux là-bas. Non. Nous avons protégé cet enfant. Cette photo-là. Oh, ya salango. Ponga zona che moi, no faza mukolo. Mais moi, na bébé, premier jour. Allez, ngana oki somote. Allez, binbo zwa. Yangana kipate. Allez, magali, bana batata mikolo, bazolo, kwa mama, ba mikuse, karama, ba matame, kenaka mikuse, lo kwa matata, bana ngaba, kwa beba timbiliki, balo kwa ba jaguar, oui, jaguar. Balo kwa ba bubakar. Ngana na mwana nga bandeko ngana na mwana adu tale ngambe so botele kan sote lemba kitoko ane longi boye so tala soni me botala bana magali doko ba timbiliki doko ba boule dog ta bana ba kwa ba piki mema botama ba fourrer ba kuba wana botala ba fasa bongo wana mona fasa dinete magali okosi yo tout fino nyama abon attendre sali Kalunga Bisimbi, bonsoir Nabino. Tout le monde, bonsoir. Bonsoir. Natiki Bino, je vous aime. Fena Popola Magali. C'est comme ça. Magali, vous avez mon kimi, c'est internet, au kosi. Wana mon kimi, c'est un kei. Nazo kamni voiture nakini. Nakei Magali, doumi 21h. 21h. Nakei Magali, yako répondre ngali susu. Yako laksa mwana na tu tiko ko defa mwana batu. Ko defa bana batu, au che kola okina musika, ozoko sa mwana no. Nzambe. Okindokite okindokite bandeko nanga adefi mwana donc adefi kute azo filmer na mwana bakiti ba filmer azo yo kateza be écouter na matoyi moni mwana na azana be écouter na matoyi azo ka musique na téléphone na poche ayebi ete makama mama na solo bala simate non tu vas mais va aller sortir l'autre côté bandeko bon moni mwana magala filmer doucement mwana na magala filmer ane be écouter na matoyi Marius magalo loba mwana na yo kindi magalo kosi trafic de finance de Timbelio ngala Timbelio ba foko de ba benga bata Chine kuna Belgique ba benga zo mwana bata sele écouteur maka mama na zo ba kuta yebite magali oki ofime molo to tema kuna na ba écouteur na mato yo ba ke mwana yo na mama ne obi ke yuzaki ndoki obi na kocho bia munene e fait pour longola bio e sopio na biso ba no botema na internet bia munene sopa olo kwa o ezate magali ba faux compte bo yiba sko video na no yo sele analyse Josiane Queen obika no bokelenga zolo ana no chengo bibi nga yuzu ya mabeza na tinde nga moni na zwaka tanga popola ko ebete ko zaki camarade ni me abobaluka no ba to banas na mina seconde zola nga partout no la zaka kitala mwana aza mwana na ete mwana batine be écouter azoka tama mangala olo bate yezo ko filmer yo na ya ma papa okosi magali mwana tene be écouter mwana ote okinga ce n'est pas ton fils ce n'est pas ton cadette Kaded na yo azana na famille d'accueil. Oyo kinga magali. Ton dernier là, il a famille d'accueil. Arrête de mature. Tu l'as couché en prison. Depuis là, tu l'as jamais eu l'enfant. D'accord? Ça va bébé? Ça va Magali? Ça va maman Magali? Au bout de moi en prison. Tu sais pourquoi tu as couché en prison? Parce que tu as frappé l'enfant de ta copine. Ta copine, elle voulait partir au travail. Il t'a laissé son enfant de 10 ans ou 8 ans. La petite, elle faisait des bruits ou quoi. Tu l'as frappé très très mal. La police, elle est arrivée, tu étais enceinte. Tu t'es retrouvée en prison. Tu as couché en prison. Magali, ça va bébé? Nakosi? Obe la ramuto, za mutali boma. Bakanga na hôpital. Quand tu es en prison, on sait la crise ya batama boma. Babimi sa identité batama boma. Magali abima na moumouni Magali sa la internet. Na Belgique, ba ebi eke. Nani, comment nani? Moujakina. Magali ba ibi kaza mutali boma nde asala makamete ba ibi kaza pour ma ner abima na prison na ba ordonnance ba tama boma Magali za ba papier ya ba tama boma ya ba ner mais Magalo kosi wa mutu ba ner to kosi wano kosi okosi za ba ner to kosi chima okosi ki mundele chima en blanc t'as pas menti à moi okosi Magali ba papier na ba tama boma zwa yako ba na internet ba papier ma boma oloba ngona internet oyisaka mundele okosi ngape na lobi na la police azana ba papa bato maboma teza lokuta Magali okosi moni yo wana symptôme liboma to kosi za normal bien niki jour nyezo la Belgique Magali to bokena la police boy saki aza lokuta za poma mutute monta ko bokena ofunda kena bani abimisa ba papa na mitu cerveau ki makaye Magali okosi Magali za poma mutute bemba mama na yo
e bembe no okosa mbila okosa mundele na kuna na mboko no kebela obosa poma mutu na internet yo finga batu na loyenge okozonga no na ko ningiso magali na ko ningiso likofu mo awa so inera ne ke zongo normal te bande ko azo kosa mbila kuna leta kuna ke na bela ka mutu na isi mino mimi kanana sana ngo so ngomba ki una azana mikana bata mitu magali wa mutu wa liboma to kosi magali oza liboma te leta mbila ibe to oza liboma bembe na onya mayaka muta liboma do bunda na muta nga muta normal yakat kasi muta liboma lokwa yo ba ibe oza muta liboma leta ibe oza muta liboma yako bunda na nga muta normal po muta liboma iba makambu te okoso oza liboma te magali na yako loba na internet pour oza muta yako ibisa muta internet nga leta ibi ki nga na za muta liboma mais okoko loba ngote poani bozo liboma bolati sanga mais yo mo oza ba papa bata maboma magali bafuteke mbonga bata ba ner na Belgique abela mutu bafuteke mbonga bata maboma abima ner moko kata na symptôme lokuta akosa bo ba bimise prison magalo kosi va là-bas maman c'est là akosa bo ba bimise prison kosi ngana ko zongi so normali na ko isa même mbila ngabi moni na zongi c'est normal mutali boma yeyo bobo tu ba papa liboma bobo tu ba mbongo nyuso bofuteke bata maboma bobo to le amuta magali na ko zongi so normali yako expliquer batu ko za ba papa bata maboma yako loba okoloba te poani bande ko na tiki bino na kei na pesi sœur nanga e bibiche potongo mbote maya chérie d'amour yo ebika yo za grande sœur nanga ata yo ebikaka na ba bongo toujours yaya nga soko zwanga te ingomba ke amour eza distance voilà mama Congo na pesi zizi na ma sœur nanga boleke bele bozaka bele bino nyonso to ayo balela zo po bolika bele mais mutu ezoka nga partout Priscilla linga mabanga mingi Priscilla oba yo linga mabanga mingi boko sema kam tela joie na ko ba ojukuna kombo na nga na kati ta 100 fois Priscilla nga tina bibo lingana libana bino singana za na kati mais tela nga ni na kuma nga makuruza nzambe bolongola nga ba makambo bandeko mama miso ba na internet singa boko na bino ngote même kam sunga mo pena ba singa internet boko na ngote mais sote bana linga ko kombo na ngekindi ponga linga bongo tombo vana ndao ni bongo tonga nga linga bongo so na kwa magalite kaza azaba papa bato maladi mais yako isemna internet ya papa bato maladi mais atumbola ba poto ba ko funda ye azaba papa maladi abimiso ba kenno batumbola nga ner na ngetemi yonga pina répondre bango magali na ozio na plainte na Paris magali na ozio na plainte na to samba na kitoko ko bosa te ba video no au salaire obo mila ba whisky oyebi tongo za su piki me demi Dakar po yo za demi Dakar ko bosa na te magali yo ko bosa na te tala ndokyo yo tala liboma tala zolo tala yeninga za tu fino nyama merci na tiki bino bon des gros bisous na bino na tiki bino bo landa ngai bo surveiller bino bo sakanaka awa non moi je rigole pas so lingi okuta mana gitan okuta mana gitan ya liboma pe ya mutu esalaka te mais ya poser pavillon câlin apale makambi bele poser magali longba yo nyama longba na liste longba yo nyama longba yokuto lekana pourri magali produit fini même na mibali bolingo toza produit fini il faut bali mfuba teta mwa mikolo ba vi mwa mikolo akala ofinga mama kongo kuma moi c'est ba sénégalais moi c'est menga una préférence on ba azo nete ba sénégalais pour azo ba sénégalais azo nani azo papa na convoiturage ki na Belgique Paris a gagné combien na Belgique Paris ba papa na ba mona basi na nzela te convoiturage ba kinotema na porte de la chapelle wa jaloux donc yo finga basi ba sénégalais bongo yo pourquoi yo ko batenga pe na la mutu nga convoiturage ala la ngai to bwana Alain Kalae Manuela ko sakatelo ba makamba solo ala boyanga pourquoi yo ko ba na internet te o wanga na kama Alain o wanga na kama Alain jour na semino nana papa vie wana convoiturage bota ba bola no kanga biloko bolu kilanga Josiane Queen to iba video na kanga mbali ni ba bol biloko lia papa na bete ki magoda wana apa ko kangele biloko ko lia nga jeune fille ko nga tata mo yo luka ngai na bandoka nsu biloko lia bongo ten fo ilanga maleta mbongo failanga maleta mbongo to swima kwa mbongo to ba chips to ba champagne to le ba chips ba avocat na ba mayonnaise bo mona viana ndene ko misuma kama kanga ba bol obi gese wa musenzi
mon sendi na sabino. Oh, c'est moi mon col bande konanga. Votre chips, raisin, fraise, bouteille de champagne à côté, whisky, so melani no meli. C'est comme Magali, mboye olala e magode nanda kune, alambitala nzunga bilo pour moi que c'est moi ba produit fini. C'est des produits finis qui fait des choses comme ça. Netinga bu nebi nanga kina nga produit fini. Non lengi na mobile na mbe bilo ko sika sika na nyoko na mbongo. Non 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 non. Oh, bébé, je vais dans l'engue, l'on tout au lit, tranquille, hein. On prend champagne, ouais, ça fait du bien. Chips, raisin, on mange des raisins. Yo, lamba, ba beto, ma godena, nenga, ba congolais. Après, je fous monino, lebe mbali fou monino, chez les pipina Thompson, à dire, te magaloza ndoko lekana wana likango kina kolia na ndaku ne bola me Thompson na ndaku ne likango ba lenga ke bongo te mama. Ozo no speaking na nenga likango. Pona nenga ndaku te. Nandenga ndaku mère azaka mère pale si il faut bokipe ba papa kitoko bokila bela bango bien bokipe bango bien. Mais nandenga likango te likango asa likango balenge la kete likango basala bongo te likango otika likango ana mwasi na ndako ato lenge lisuka suka ozonga pa mwasi na yo bino bato boninga mibala bato ozo lenge na mobala bato pese nzunga ko lia ba fufo lambele le primo 30 mama okokolo lolo botu bomona bakuba msele kana paparate o abote na mobala bato me moyena mwasi na ndako bazakaka nana souffrir boko kolo botika na bilu makambo wana Magali yo to na chance poza na menopause so na menopause timo komi na mwana mususu likango ya convoiturage mwana za convoiturage aza ana tatate siko finga ka bato me o finga ka bato moza makango na makango mbala bato po basa mo babima na internet te ba yo lobate Magali no chilo no beto gida kate no chilo téléphone ba mama ba benga na bato be ba benga ba mama la Chine babi je ta vidéo ba benga ba Italie ba mboka mo besu ba numéro kombe bimaki wana ndeko na mwa soto ko benga nga komina nga mo kitoko abi José ni benga na WhatsApp fena benga ye mama na nga benga na numéro privé mama na nga benga na numéro privé limbisanga abenga bina nga na chat téléphone ba benga na ba finga yo Magali kate na chat téléphone ba benga ba oza bato be balinga na bango te Magali mais c'est vérité Magali bato be balinga kote bandeko bato bele bandeko Magali bato be ba isanga na chat téléphone babi bete guida do benga na sudo popola kai pour do linga kete kaninga finga la biso Karine tia téléphone de to popole guidard Magali on a chelo téléphone tu peux non chelo téléphone yo tous les jours on le téléphone to si je peux te no yo fingo muntu ebi vino no yo beta bata beji no yo beta vino ngam na beta onyo so tute ngana ochoba mama ka ba yo beta vino oba no pesanga na bino no lo ba sute ngana ostike ofinga Magali pone na se lelo na siso video asuka na glongi yo déjà na gagné o sali video mo lo kuto ko zo mona batu ochi sebe écouteur ache ba écouteur pour le maka mona na yo kate et ça vidéo na nga suki za mbasu kate une imbécile là c'est la dernière vidéo que je fais pour toi pour na expliquer à la prochaine je vais mettre juste téléphone il y a des gens qui vont appeler c'est tout Magali non tu le cas téléphone ba benga akaka na koti YouTube maman il faut appeler bo benga bo beta vie Magali ba expliquer biso ndenge osumbaka mwana na prison o ndenge koloka obi ngana za yana nga mwana ya utoto ya bina abete biso histoire oka passe temps abota jusqu'à bota na Brésil ni famille ni ndeko après 4 mois yo botole mwana maboko yana nga betela nga douleur ayoka siko yo Magali yo beta mote poani fo yo beta biso douleur yo yo ko to botula ko mwana ba ki skapande e pande ko non yo beta te poani fo beta so ndenge ko taka prison do beta mwana muninga faut expliquer ba to ba maman bo sala su makambo te exemple à suivre regarde moi-même. Aujourd'hui, je vous donne mon exemple. Aujourd'hui, je vous donne mon exemple. Moi, j'ai frappé la fille de ma copine. Je me suis retrouvée en prison. C'est un exemple bon parce que de comprendre un peu et quand tu es mususu pe babeta bala baninga na ndaku. Yo encore c'est exemple à mais yo moko za mikumba na yo, tu as plein de trucs dans le dos là. Abenga ngoni kunki. Kunki, tu as plein de trucs mais pourquoi tu parles des autres? Il faut que tu viennes Magali, tu dis oui, je suis là. Magali pourquoi on a vidéo non pas français. Jita nanga zawa, police pas zawa. Pour na mana jita nanga la police. J'ai dit oui, je vais aller à la police. Magali, il faut que tu viennes expliquer à nous aussi que comment toi t'as frappé la fille de ta copine mineure pour se retrouver en prison. Arrête de parler des vies des autres. On est marre, on est fatigué de ça. On est fatigué de ça. D'accord? Ça va bébé? Ça va maman Magali? 1965. Non, 1975. Ça va, baba? Bandeko, Nakei, Maman Gali, à la prochaine, viens nous rencontrer ta vie.
Comme moi, je rencontre ma vie, non, binanga ke nduma na lata talon. Comme ça, viens me rencontrer aussi. Nga pe na rencontre ta vie, nanga na lata talon. Oui, j'ai rencontré toute ma vie. Toi aussi, viens te rencontrer. Comment tu étais en prison? Pourquoi tu t'es retrouvé en prison? Tu as le numéro de téléphone, on va nous poser ma question. Tu as le téléphone, tu as surtout, on va nous poser ma question. Magali, pourquoi tu t'es retrouvé en prison? Tu l'as frappé de quelle façon? Dans quel état la fille, elle s'est retrouvée parce que toi, tu te retrouves en prison? Il faut expliquer, parce que pour se retrouver dans la prison tout de suite pour coucher là-bas, c'était que tu l'as frappé mal, hein. Je pense que tu l'as cassé les pieds, les bras, quelque chose comme ça, la fin de ta copine. T'es sorcière, Magali. Mais moi, je ferais jamais ça. Moi, j'avais mon ex-copine. Même elle a pris photo de ma fille quand j'étais à l'hôpital. Mais mon ex-copine m'a ramené ses enfants. 3 avec la fille de sa ex, sa sœur. 4 chez moi. Une femme, moi, ça mon délai blanche avec ses enfants métis. Mais moi, je prenais 4 enfants. Jamais j'ai frappé les enfants. Moi, j'ai dit, hé! Ah, là-bas! Allez, là-bas! Moi, j'ai fait toujours comme ça. Parce que dans une autorité, hein. On a une autorité, moi, bangala, et moi, je frappe pas. Moi, je frappe dans la bouche. Façon de parler, c'est comme ça. Les enfants, il a toujours peur. Magali, t'es sorcière. Ozando, qui maman pique, même mon cousin lettre. Y'a le bata français d'ambo, n'ingo na olobako. Y'a le bata français d'ambo, na olobako. Maman, qu'on a la kisinga. Eh, maman, qu'on te la kisinga, ba François d'ambo. Y'a le bango, non, n'est qui mazerati. Magali, t'as la grabal. Combien de fois y'a n'a sangana monétisé? Magali, mbongo, ezali. Monétisation des euros, ezali. Y'a n'a de kuna, ouais, maman, qu'on ouais, n'a monétisé. Même na page, faut n'a bien pas de données. Magali, mais n'a tant n'andité. Nana natana lukambo na pressing pardon na kota ko finga kata tous les jours ba vidéo na ke luka vina na mundele te via mundele congolais linga mutabu ngati ya nadia na congolais obonga te même YouTube osalaka et détruit bino pourquoi ba ko film parce que mbongo entre nous entre vous congolais linga mutabu ngati récite bandi na to fongoli ngana to fongoli restaurant mo récite ezate na ke makam na mindele te na gagner vina na mundele te ya mundele la peso ensemble avec 19 € azata na honte taso banga tate Congolais n'ont pas eu la samba 20 c'était 19 €. On préfère qu'il peut chinois 10 €. Qu'il y a pas de déconner congolais na 19 €. Oh yate. Si vous ngana yo luka vina, kutonga yo découvrir place nanga loba bengi. Ya we mi fio manda ufingo na moni local na ete. Ezaka na croisement na kana coin wana côté ka wana so monika bis moko lekika bis moko leki wana pas bis wana so kotika na croisement wana okitika na mwa CC wana omona ka banda ko batongi sika quartier mo ville on batala kaka ninga expliquer ba ndeko pesa détail mbala moko lobby na onde ba yeba ntuka nga ba photo bantu tala bazeli na tonga ba muno kongola za bongo bandeko mamingeni na faux compte moko ana Paris ba ya tina entreprise nanga ko ya bundisanga ponga na kansize Esther moi ça mundele Esther Angelos ok zaka mamingeni basela nga video ba traumatisanga bo imagine l'époque na sa ko rendre na mamingeni te poka na zaki na Manuela na ko te Manuela mais mamingeni na ya tina local nanga na entreprise nanga mon entreprise po ya menacenga mamingeni ailanga biloko mabe abwaka abokina biloko mabe mamingeni abokina biloko mabe na entreprise na ngai po yeba ne ko finga nga to na bantu ko finga bana ekumi kinduki otetela loba yango pamba te mamingeni na luka molimo na nga ezaka yete bakoza 4 b 5 na butu dans la nuit comme ça je vois l'esprit des gens mais tout na fongoli mutu porte te porte ezate na porte ofungola muntu te na suna muntu ofungola porte te na muntu te bandeko na tikala nga moko na tikala mami na nga Fabien Landula o de tikala doza famille tout le monde c'est la famille mi José c'est la famille tout le monde c'est ba JDT tout le monde c'est la famille mais nga na coin na za la soutike to benga na to solola parce que tant to bena suka mabete liba noko ko bete libako na invita mais na ebika ki c'est la famille place ba to be baza place ba premier belé zalaka so bo kabwani moi respect beaucoup aux la paix longtemps beaucoup durer nde na comprendre internet oyo na kopesa susu accès na vie na ngate y a pas d'accès dans ma vie c'est fini na fongole ba accès belé j'étais trop naïve trop gentil mais moi je croyais que c'est non naïveté na ngai me ba merde là na comment esprit ma be façade na comment solo diongo magali okoka ngate yo diabulu magali solo diongo magali ya oluka ngai susu ya oluka obi si garçon ni bo trouver entreprise nanga magali yo so na toboli yo te so meki magali soka bo meki ka jeune lelo na opeso ka 2 semaines 3e semaine naza pa na moi tu na ma tiche porte na buki porte na buki fenêtre tombi lo yanga na ki na ngamba mona e pare
na wika na boki ba vidéo na internet magai na promettre yo omoka jour au salaire ok José l'entreprise no be parler chenga ozui mo ba vidéo ka lokutane bokosa na ba vidéo na bi bosalaka magai na opeso ka 2 semaines mona deuxième semaine troisième semaine na yo chez yo na buki ba vitre na buki porte to buka na immeuble to kiti senso mabele après dosi mindia doke mbila okita na près magai na promettre yo wana on sait sur ba aventure te non la soki naza vrai liboma na pe moninga non la na bordel pe na nga pe salope na nga pe muta dégueulasse na nga tina te non la soki na bala mundele alinga kanga na buzoba na nga ona zala nango na la kisa yo magali to senda bino lipate mingi to senda ba gaming internet muta ayanki na internet azati muta azali boma azati donc ba news ba sala ba avec yanke ba tika ba lukake ba changer vie ba changer vie ce qui yo magali yo kasaki yo ozo ngo sala po intimider nga magali na koti so mabele nto tanga makila tuko izala yo na promettre yo magali parce que trop trop zoba illettré que ozo mona bato que ko filmer lisusu chez sube écouteur ta mwani suna ntila que ko filmer yango mwana nga kizengi o répondre nga kizengi na ko répondre bien bon ce vidéo zo filmer zo laksa les anan mwana na oti magali comment peut-être mon kino bodanzi matata magali comment tana tayo José ni queen bébé non to lo bango awa zwela nga kaka video kaka oya kanga ando kanga ba ball ola mila mobile na mo likango ni mwazaki wana o mili shirina zaki kotwana o kanga ba ball boy ba ocho bete magoda akumu kanga mobile ese za ba betu suma godo ko futa su mobile mbo boze na 6 en direct comme ça bo benganga waza bezo benganga na fixe ya ndako ozo benga na fixe mais ozo benga na téléphone ya en direct moi na yambeza te bébé Zéana Sils comme ça benga tranquille. So lingo benga à la prochaine ton hôtel numéro pour bo finga magali na biki bozu benga pour ba batu ba. Na ebi bo benga ngebele makama magali. Bo lingi eti bande kunanga. Na ese bino suna isumi na zuba pel pour magali batu linga kiti. Bondi matenga no kamo. Na ese bino no tu na kuto Na bi mama, yo za chinois. Habité, yo momo no finga na NT. Yo kutute mais maman na zolo wana lata karine ngabi oh bino bwana bino wa takani ente ndo zakaka so kane do finga mo yipo popoli kana kanda abi to popola kana kanda meto yebaka oyo wana chela biso numéro ya téléphone do benga magali no kipinde te poza na ba appel ba to ozela benga ba finga ko bo magali joni no beta gidera osinga no bina na kamba mo kuna ba ofinga ngana obina kaka yo kuto za zolo muneno chozo yo kwa mama mukolo akala ngabongo te ngafoko bina encore mi connais na bendi tai bande kuna na bezo kana konde mena kondi libumu ezo sila te non aka obligé pas kokatanga libumu na la choix te pona kondi me libumu eza kaka mwandam faut ba katang bande kuna ke na tiki bino de gros bisous magali subalala yoki kwa ko filmer sur mwana te kizengi zoba omoninga na ebiote makamuna yo koko se Manuela te eza ya nanga ke ko beta Manuela akoti na ndapu na ye asili sirando oyo eza yo te vanda nie eza yo to oki eza yo te vanda nie magali eza yo te eza mbasuka oza iloko te na internet poza iloko te wapi na iloko te ngaso na silikela ki yo parce que muniso akapembe na yo oza fuma kile tanga muniso akapembe no oza misala mabe okina kwa koluka banda kwa bato Anelka za na Belgique on a chaque jour Anelka finga kayo ata mukomoto luka Anelka beta Anelka siko ndeni bando soto ya na Paris pananga magali be mama na ebe mama na na ebiso ebe me ko luka na Anelka ebe tabande obike sino ko zuma mabe pesa ngana kanda bande kunanga Anelka za kuna alemba kuta Anelka lemba ngo zona ko beta ebie zo bando ko luko beta im to se me trouble oyo ebe me no magali na bande ko so na kaja njira na seka kabwe so na kaja njira ni na kanga wapanzi bande ko oza kindugo makamzele kana internet to kuta na makambu to mona ba sorte Anelka le matin midi au soir mamunkusa magale mona makambu ndo mona wana magali pa fingi Anelka bana le promo 30 mais non na ko lukiba bunda ti bomona siko bouffon ali siko magali yo menacinga poane oyo tina ba menacinga uza bouffon wa bouffon mobala nega paza bledara uta Afrique ane pina loko sedi bano babala ba wesh kende boki obunda kuno zoko ko gende ndenge alatikanga ndoki oko mungo sa rando na nega mtu bako ko beta yi magali za mbasuka
Magali, eza mbaso mo na solution na seconde. Mo na solution na seconde. Bande ko na tiki bino ngafuna kende donc bayo zo ngafuna kende musala donc voilà. Naki osa repassage. Naki osa lavage na repassage, lavage repassage. Tokuta un lobby. Bien bassi ma sonza mbalingi nalo kwa Magali te obike Magali ndo saba na journée combien de vidéos 10 5 4 obike bana na lata Magali kimi Magali mona kimi sio saka na kabana matete nakei kuku bande obike na kima rando nini o elongwanga obike na santika mikolo na zongi rando na mone longo muchanga subanga bite iloko elongwenga pardon boya komisa lokwa Magali nabo kuna nuna avant boindeni bon des gros bisous natiki bino kimia na nzambe za na bino tout le monde nzamba za na bino je vous aime ezaka ke mama Magali neka popola nana ngana problème na mutu te tout le monde nana ngana problème na été naka na problème na Magali alati stringe Magali alati jipa mokuse po aza piki me oyi wana kofi mtaboka ebongo Magali alati stringe Magali alati jipa mokuse siku mopa aboke po aza piki me wabinde mopo aboka na si wana po aza piki me Magali wati jipa mokuse aza piki me Magali oza piki me makam na finge ya solo Magali moni defo na finge liyo eza ya babata mikuse eza vrai na sama kona bino emona na raté eza eloko moko ndima ete muta ko bimisa na internet eza muta liboso ko bimisa sama kola basa mikuse obinongo okipasi basa mikuse bino te pardon nalinga bino te nake